Coucou ba fidèle ya Reine Nzinga TV ya liboso nanu ba mbote ba mbote epai bozali eza bongo wa bino la Reine Nzinga mwasi makasi molie vencedora mwasi alonga bitumba me lisolo sikoyo namemeli bino eza pasi mpe esali nga pasi na mawa e ba mama toyoka nano ba papa mawa ko papa na biso aza divorce mama na biso wana mpe aza divorce mama wana aza na bana na ye papa mpe aza na bana na ye naboyi koloba soki combien mpo boya koyeba ye soki eza nani papa aza na bana mama aza na bana sikoyo papa bana na ye moto abokolaka ye eza mama ya bana na ye ex na ye mama ya bana wana mpe mwasi mpe Ndenge ezalaka kaka, atikala na bana oyo abota na mobali mosusu. Akutani na elenge mobali ya bato. Elenge mwana mwasi, nayebi te, aza na bolingo ya mobali te, mais akutani na elenge mobali, comme te elenge mobali ayebisi ye ke nasalaka, na gagnaka 3000, kaka niveau ya poto, azo gagner 3500, donc barre na maboko, ezoleka na banque, sake bakata. Po oyo bakataka dejà batikela ke 3500 histoire vrai bandeko na ngai nazoyebisa bino ba papa vraiment bazo souffrir ba papa ebele bazo souffrir bazo utiliser bango pa basi papa na biso nagayaka mbongo ebele akutani na mwasi erreur oyo papa wana asalaki ayebisaki mwasi verite ke nga nde nazali awa nagayaka autant monta boye mwasi mpe ntango amoni e hey, mwasi kitoko ko mwasi oyo bobengaka basi kitoko babebe donc mwana mwasi yango abandaki kolinga garçon wana te eh, ye atalelaka kitoko na ye eh, naza kitoko donc garçon ndenge abanda koyebisa nga histoire vrai ye abanda loba mpenaki e eh, nga mwasi kitoko boye nake elinga yo ye abi abonga ah, naza mabe ye abi non oza na yo mabe te mais tala kaka garçon nga alingaka fille wana fille wana alingaka te ezalaki kaka occasion moko boye bakutanaki ezalaki na magasin mwana mwasi abandaki kosomba biloko atie kaka biloko ndenge ezala biso mo toyebi so osombi biloko ebele otie wana na, na kase mwa mobali abanda kolanda mwasi na nsima azolanda ye kaka siko ntango atelemaki esika na mwasi abamonaki o oh, yo ozali awa oyi nga nazali awa bongo yo nga mpe nazali awa sikoyo mwasi ntango epesi bongo ntango azofongola kaka ye azalaki na mbongo cash na porte-monnaie na ye mobali alobi tika mobali amba moko atie carte asombeli ye biloko yango mwa mwasi anga talebo ah po mwana mwasi wana tuka asomba mpe biloko ebele mpo aza mpe na voiture asomba biloko ebele biloko yango nabanzi ye oyo asombaki ekokaki kozala mpe mwa ba, ba 300 euro eh, ba 300 nde nayebisa nga ba 300 ye afuti ah sikoyo ntango afuti mwasi ayotia biloko eh, azomema mwasi azalaki ye moko mama yabi ate tika nasunga yo asungi ye ti bake na kara mwasi atie ba biloko nyonso wana ayebisi ye mpe akende malamu ye mpe tonton akezwa voiture na ye akei apesi atikali kotikela limero ya telefone mpo mwasi yango bandaki koboya atikali kotikela limero ya telefone mwana mwasi mpe azwi limero ya telefone e eh, amonaki yango lokola atalaka biloko basombeli nga e eh, donc esepesaki abi e eh, seke aza na mbongo abengi garçon nde nini merci na oyo osalaki mpo na nga bobi abi te problème te mama problème te madame mwasi na nga yo olinga olinga te yo un jour okoma kaka mwasi na nga mwasi soko akomi ne eh, donc ndenge akomi deya komipesa pa mobali mbala moko bayokanaka bakende kotambola ndenge ezalaka kaka mpo baza ville moko mwasi baza ville moko me mobali akotaki na ville wana sika awutaki nde bakote mosusu aza moto ya sika wana malembe malembe ndenge ezalaka kaka bake kotamba bakutani ah, bake kotambola ntango bake tambola na bango na nsima yango bakomi kosola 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 esika aya koyeba ke mwa mobali wana agayaka 3500 mwasi mpe malembe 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 aosalaka mwa bafiere kaka moko mpo mobali yango areve te ti suka yango bayaki kolingana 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 mwasi akendaka kuna mobali mpe moko ayaka mona ye aye kolia mwasi mpe ake ake kolambela ye ndenge ezalaka kaka mpo mwana mwasi yango ya mesana na ye deja mibali bakota na bango deja bayaka na ndako wana bon plus de deux trois papa se bakota na ndako wana mpa na ye eza nango normal mobali yango soki aye soki butu olala kaka awa mais aza na bana Eza na basi ebele ba respectaka vraiment bana na bango te, amemaka pena mobali mwana ndaku donc mwana pe mobali alali lobi azongi malembe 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 mwasi alobi ke ah papa omoni kokende kokende nga avanda na na bana na nga yo moko oyebi ke bana mibale babima natikala kaka na mibaye na ndaku awa eske tokovanda na biso te eh papa ye mpe abiki ah eza nango na problème te ngai nakosala mpe makambo mbao mbao mpe nabali eza nango na problème te ye abi te eza nango na problème te kobala kutu wana longola yango na tovanda na biso kaka nzoka asalaki bongo mpo mobali afutelaka ye ndako talaka makambo eh, mpo mobali sa abetele deya masolo ngai nalingaka te mwasi asouffrir. Nasalaka na nga, nga nafuta ndako. Mama abana nga aregretaka nga mpona na ofuta ndako, naolesa ye. Ye bambongo nazwaka mike mike, asalaka makambo na ye. Donc mwasi ntango ayokaki bongo, amoni ke mobali aza maboko pete, ye vraiment tokovanda na ye. Bakoma ovanda na ye, bakoma ovande, bakoma ovanda. Mobali afutaka ndako, azofuta courant, donc nakolia kutu. Mwasi mare, mwasi asalaka basha mpo na ndako, ye nde asimba kote ya ndako, kolia na bango. Mais mobali, mobali mo malamu, soki abimi, ayaka na biloko, mona akotisi yango, aketia na cave, akebomba biloko kuna. Donc mobali moko vraiment malamu. Mwasi avandaka na ye, avandaka na ye ti mwasi ayebisi eke: "E papa, nga tala kaka nayi na bana nga ovoyage omoi mikolo ndenge oye awa mpo nasali déjà trop, mais comme te yo ozofuta na yo ndako, nga amoni ke na bana na nga ovoyage, bamwa mbongo na bana ozwa na ngai oyo ya bana, comme ça bana osunga nga na bavoyage na nga wana, kosala vraiment bien, mpo oza vraiment mobali malamu. Namoni nasala makambo moko vraiment mpo vie na biso mpe, mpo bon, vie na nga mpenza nanu naningana vraiment te. Vie na nga, mosala na mosala kala, naningana vraiment te. Ape mosala yango mpezala bambongo moke boye boye." Mobali alobi: "Te, eza na problème te. Ndenge nga nafuta na nga ndako na courant, eza na problème te. Bambongo oyo ya mike mike wana, eza nango. Soki okosala yango baaffaire na yo, eza malamu. Ngai na kosimba soko te kolia, mpo mbongo nazwaka vraiment ekoka. Mama, yo oza mwasi na ngai, nakotika te. Talaka, oza mwasi kitoko, na olinga mpe te obeba soki ndeni." Ndo akoyebisaka mwasi, mpo mobali yango mpe alinga ye mwasi na makasi. Mwasi mpe abandi bavoyage na ye, akendaka na koloba te, akendaka zonga. Mposo nalobi boyeba, akendaka zongaka, akendaka kozonga, akendaka kozonga. Nzoka pai akendaka, tika likango kuna. Mobali vraiment oyo soki oyo azokonte, donc ah, eza mpasi eh? Mobali oyo azokonte vraiment abala, bakutani na bango na mboka wana, balingani, makambo tu mpenza esili. Mobali yango mpe kuna mpe pai azali, awutaka mpe kote mosusu. Donc mobali yango mpe aza na mokanda na ye mpe pai azalaka, makambo nde eza yango, c'est bon. Donc ye akekutana na mobali mosusu, ndenge akendaka na ye, bayokana na mobali wana, mwa bake na bango esika na kosomba biloko na bango. Mwasi azongi, ye mobali mpe kuna na ndako aye, esengo esengo. Nzoka kuna azalaka na motu mosusu. Mais oyo wana ayebisaka ye vérité ke nazwa mobali moko, eza kaka po asunga nga, afutela nga ndako, afutela nga kaka, donc acomplete kaka babesoin na nga kaka. Mais aza mpena mobali mpena oyo ya gu na nga te. Taka ndenge basi bakoma koloba, nayebaka te soki liloba yango gu yango ezala ya nini. Azoloba liloba wana, mobali wana peke ah, ya solo. Donc abande akomaki kosala neti bazwa, akomaki kobengabenga. Omona mwasi yango, mobali aotuna: "O oh, yo sola e, omona telefone ebengaka bengako kaka, likambo nini, mama?" Po mobali wana mpe azosala zuwa, azomona lokola mwasi azokosa ye, lokola azokosa ye, ye mpe kuna azolela ye soki telefone ntango nyonso, ntango nyonso. Donc ebanda kosala mema tata wana bien te. Ayebisi: "Mama, nazosepela te, telefone ebengaka yo kaka, telefone ebengaka yo kaka." Eya koma na ntango mo mwasi aye kocomprendre, alongola lo: "Oh, papa, nabungisi telefone." Nzoka achange carte mosusu, asombi telefone ya sika, atie wana. Nzoka akoma na basim mibale, moko ya papa wana, moko ya ndako. Donc papa jour mona avandi ti, alobi ke: "Ah mama, abanda nayebi so mpona likambo batelefone wana, amoni ebengaka su te." Abi: "Ah te, bata misala, baclient balingi kotungisanga, baclient boye boye, ntango nyonso telefone na telefone yango wana. Papa, ebie kaka telefone wana ebungaki nango, boye nimero eke ekende kaka." Nzoka asalaki bongo, abungisaki nde telefone te, akosaki na ye kaka. Telefone yango eza nango ndenge ezalaka, kokosa na kokosa. Un jour mosusu, papa avandi na ndako, ndenge ezalaka, kobongisa, akomona telefone yango. Ntango amoni, ah, akomprendaki te, ameki kotia yango na nini oyo atala. Bon, papa mpenza akomaki na disconfiance ya mwasi. Atia yango, acharge yango, abandi okontrole, abandi okontrole. Siko carte ezalaki te, carte ezalaki déjà elongwa na kati wana, ezalaki su te. Nayebi te soki mwasi yango asalela yango ndenge nini, nayebi te. Carte ezalaki te, mais WhatsApp, makambo nyonso ezalaki. Akemona sikoyo limero ya mobali mosusu na WhatsApp wana, baconversation nyonso basololaka, akomi yango. Ntango akomi, abengaka mobali yango na mayele. Ntango abengi garçon na mayele, garçon na mpe azalaki kuna, azalaki mpe garçon moko mpe motema malamu. Ayebisi eke: "Oui, donc bolimbisi vraiment wana, tokokutana, tokosolola vraiment malamu malamu, mais sikoyo nanu te boye." Donc abare kaka bongo, aya bon, aboyaki etaka nde mpo mwasi wana ayebisaka ye vérité. Abaraki ne kaka, ayebisi ye bongo: "Tokokuta, tokosolola, makambo eza ebele papa, tosolola. Ngai aza mobali lokola yo, nakondima te osouffrir, nga mpe naza mobali, tokosolola." Abengi mwasi na ye. Ayebisi ye: "Tala boye, tala boye, yo ndenge oza na ye bango, oza na danger. Mobali na yo amoni telefone na yo, abengi nga awa, mais koyebisa ye te. Soki oyebisi ye, yo moko obebisi nyonso, mpo bato bakoma komiboma, koboma na mokili. Aya kosala mabe, ekozala malamu te. Ngai nazobatela yo mpo oza mwasi o ngai na kobala." Mwasi peke ah boye ya solo. Mwasi asala nini? Jour mosusu alukili kaka mobali kaka mwa baproblème kaka na ndako, baswana mbala moko, babenga police. Police abike alongwa na ndako oyo, eza ndako na ye te, eza ndako na ngai. Abengana mobali wana. Kobengana, bengana mobali wana. Mobali wana mpe bakóma mpe kobengana na garçon wana. Donc mobali wana mpe azalaki motu malamu. Bakóma mpe kobengana, bakutana mpe, basolola. Donc mobali wana mpe bakote wana alobaki ke mwasi aza mwasi akobala te ndenge aza wana. Tosala boye, ngai na kokende esika boye, mwana mwasi yango na kobengisa yaya yo, bimela biso. Asalaki kaka nde basalelaki. Mwasi yango abimeli bango, aye wana mbala moko. Garçon mpe akomi wana, avandi, babandi sikoyo kotala bango nyonso wana. Alobi: "Yo oye kosala nini awa? Babenganaki yo déjà, polisi abaki ozala pembeni na nga te, ozolandanga kaka." Mwasi akomotia monoko mbamo. Mobali ndenge mosusu aza oyo balinganaka wana nzela voyage wana, atelemi, abiki: "Yo oza moto akobala te. Mwana mobali aza mwana mobali mo malamu." Mpo mwana mobali moko azalaki malamu, asololi na garçon na malamu. Yango wana, bandeko na nga, bolamu epolaka te. Nga si nalobango déjà, bolamu epolaka te. Garçon soki azalaki moto mabe, mbele nga ozala malamu te. Mais garçon wana na moninga asololaka bien na mona garçon mosusu wana oyo bakutana mwasi na ye na voyage, na copine na ye na voyage. Na bolamu na ye, garçon wana mpe aboyaki mwasi wana. Alobaki: "Nalingi lisusu te. Oyo osali, okoki mpe kosala nga. Ye kutu aza malamu plus koleka nga, mpo ngai aza moto akanda, yo moko oyebi yango. Mais ye aza malamu komona ye boye, amikitisi, mpo mobali nyonso te amikitisaka. Même nga mpe nakomikitisa te. Mais ta oyo asali." Mwasi amoni ndenge asala te, azonga. Bon, lelo nde tozoloba boye, garçon azala so na mwana mwasi wana te, akenda na ye. Yango bozomona mibali mingi bazokoka kobala te mpona kokutana basi moko ya mabe oyo balongoli bango gu ya basi. Bakomomona basi nyonso lokola baza bato lokuta. Nzoka eza bongo te, bandeko na ngai. Yango, bandeko basi, ngai conseil na kopesa bino: soki olingi na yo mobali wana te, soki omoni aza bagoût na bino te, mpo bino bobalaka na bagoût, bosalaka so bachoix malongo te, kaka bagoût, soki aza mobali ya goût na yo te, tika ye. Akokutana mwasi mosusu oyo akolinga ye, oyo mpe ya goût na ye. Mobali ya mabe na mokili azalaka te, mwasi mpe ya mabe na mokili azalaka te. Mais yo ozomibengaki oza vrai chéri, mais talaki vrai chéri na yo na lokuta. Kitoko ya mwasi ezalaka na elongi te, ezalaka na motema. Mpo yo soki ozomimonake yo oza na elongi ya kitoko, mais na kati ozoniokola bana mibali, est-ce bana oyo oboti, oboti deux garçons, deux filles, est-ce ga bagarçon oyo oboti, un jour soki basali bango bongo, okosepela te? Nayebi ke okolanda oyo la reine Nzinga azoloba, okokutama na video oyo, okotala yango. Mais eloko na koyebi so, mama, oyo osali esukaka pa garçon wana. Kotala beauté na yo te. Oza mwasi kitoko, namonaki yo, oui, mais kotala beauté na yo te, po soki ozotala beauté na yo, beauté mwasi aza fleur. Fleur ndenge bozomona, ndenge omona oyo fleur kaka, ozomona fleur oyo eza kitoko mpo tozobwakela yango mai. Mais soki mai ezobwaka lisusu te, fleur ebebaka. Kitoko ya mwasi eza fleur. Ndenge kitoko ya mwasi ezalaka fleur, yango na esengi biso basi tokeba, tokeba, tokeba. Mwasi azalaka likolo ya mobali te, mwasi azalaka toujours se. Soki mobali omoni ke mobali akomi na maloba ata 1000, yo ozala na maloba moke. Koyoka ebele, koloba moke ezalaka malamu, epesaka mpe biso basi respect. Yango wana, mama, keba. Nga nazoyebi biso, nga mole Vencedora, kolanda mote mpo na mbongo. Mbongo oyo ozolia wana, yo ozolia yango na motema ya mabe, mais ye azopesa na motema malamu. Omoni résultat? Résultat yango oyo. Toliaka mbongo, ozolia mbongo, ozosepela na moto, mais soki ozolia mbongo, ozosepela na moto te, yango nde résultat, yango nde résultat. Yango na conseil na ngai kopesa yo: keba, mama. Vie balanda yango malembe malembe. So balanda, bakendaka vie pressé pressé te. Pressé yango moseleki te, alekanaka wenze. Omoni, batela bana oyo oza na bango. De video oyo na te eteya yo, mpo okomprendre ke eza yo, eteya yo, ekosala bien. Mpe papa na biso, na conseil oyo nakopesa ye, kolemba te. Basi nyonso baza ndenge moko te. Oyo ye asali yo, basi mosusu bakosala yo bongo te. Oyo ye asali yo, basi mosusu bakosala yo bongo te. Eza na basi bazali avant mpe kolinga mwasi. Kokendaka kaka te ke mpo omoni aza beauté, mais ozosepela na caractère na ye te, mais ozolinga ye kaka mpo aza kitoko makasi. Papa, basi, soki olingaka basi kitoko, luka basi kitoko oyo bazalaka comportement malamu, wana okozala malamu. Mais soki olingaka basi kitoko, oponaka te, oya kokutana mutu oyo okutani na ye te, oyo yo moni yo moko na miso, mutu abeti yo lisolo te, mais esalami mpa na yo moko. Zwa mayele, teya mpe baninga na yo mibali, ekozala malamu. Ok, mpo na yango tosuki kaka boye. Tokoya lisusu mpo makambo oyo esilaka kaka, mpo babolingo, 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 bato bazokufa, bato bazobomana, eza kitoko te. Yango kaka namemeli bino, bafidèle na nga. Tika ete Nzambe alola azala na bino. Bye.